Good morning. Beauté, It is nous allons Saturday, samedi 31 August 2024. 31, 2024. Nous allons singer aux Alandambo na mon beauté bongisami pour ce nions ba kingili ba ko solonanga mokili mobimba ba ko silika pamba tingana ko tanga mukanda ba pongo basangana ende ko Joseph Branham pe ba ko loba ete izali ko kokana loba te yongza ko kamu isanga ko yoka ba kingili ko tanga mabe likanda pe ko kosa na lolenge ya bongo na tina ya makomi ende ko Joseph Branham. Matangi yonso ebendami na likaba oyo nazwaka batongi ezali mpo na ngai oyo elobi nkolo. Nandimi babande nyonso nalingaka mikaba likomi moko te kobundisa likomi mosusu ezali bibilia mpo na ngai. Mpo na nini? Pamba te mongongo na nzambe elobami na nzela momemisango na ye. Ntango naya kotalisa bakengeli batongi na ntina ya likaba to na momemisango awa alobaki na makambo etangisamaki na mikanda bapongo bakosangana bakobongola makambo koloba. Nasengi na bakengeli oyo batongaka bondimi sikoyo ete oyo momemisango alobi oyo aloba bakoyanola te. Ezali bakambi ya malokuta bakoloba ete bazali batoma mpe tomoni te balobi lokuta. Makomi na botalisami yango ezali kobundisa likomi mosusu te. Te ndeko Branham akomaki soki esika moko ya liloba ya bosolo ebimi ete moto moko ameyi kolimbola esika moko oyo moto akomona ya bokeseni moyoki ayoka te mpona koyekola kasi ayoka kaka mpona koboya oyo elobami. Sikoyo nalingi kotuna motuna ya solo, likomi ekoki kobundisa likomi? Bibilia ekoki kotelemela bibilia? Tokozala na bamoboko mibale ya bosolo na liloba oyo elobi etelemeli moko mpe mosusu? Te, yango ekoki kosalama te. Na boye boni binama ya libota na nzambe oyo miso na bango efungwami na bosolo? Ata moko likolaka mate na boyebi na ngai bayekoli ete makomi nyonso oyo epesami na nzambe ete nyonso esalelami mpo na moboko ya kotelemela ya kobongisa mpe bongo na bongo. Soki makomi nyonso ezali oyo epesami na boye baverse nyonso ekokokana soki topesi yango ndenge esalama. Ekeke ekelesa Laodisie. Sikoyo ndakisa malamu ezali na Matayi 20:19 mpe na Acte 2:13 ezali koloba ete libatisi ya Mokristo bakoloba ngo mbale eloko moko tina ete mosakoli aya na mangomba mpe abundisa likomi likolo ya likomi emoniseli moko te. Kembo na nkolo, sango ezali eloko moko, pesa yango chance. Sikoyo tala mosakoli oyo ya lotomo mitano ndeko Joseph Branham. Balinga mibali ndeko basi, botikangama na Kristo lokola moteya liloba, nali kopesa bino kebisa bomela eloko mosusu te, bokende kokanisa te, bolongwa wana te soki na kati na kati ekoti vraiment na liloba te. Soki oza kati na Kristo te, pamba te ezali eloko te, pamba te na ekeke oyo otoya kobika bozebisi ezali makasi ekokweyisa baponami soki ekoki kosalama. Na boye baza na lipakwa bakoki kosala nyonso lokola bamisusu bakosala. Papa, okebisi biso ete tokobika na ekeke oyo bizebisi ezali makasi milome mibale na mokili ekozala pene kokokweyisa ata baponami sikoyo kosalama. Kasi kolo na kolo ekomisama ekosalama te. Mwasi na biso, mwasi na libala na yo, tokotelema kaka na liloba na yo. Tozali ekelamu na yo ya sika mpe tokoki te kokweyisama. Biso tokotelema na liloba na mongongo na yo, tokoloba ntango nyonso na liloba na yo mpe kokangama na liloba nyonso atako soki elobi nini. Eza na nzela mosusu te kaka nzela oyo obongisi, oyo elobi nkolo na mikaba.
tango ma prophète na yo azalaki awa na mabele ayebaki boni ezalaki na litomba ete mwasi na libala ayoka liloba nyonso oyo ye alobaki na boye asangisaki mwasi nyonso na libala na nzela ya telefone asangisi biso na nzela ya mongongo ya liloba oyo elobami mongongo na yo endimisami ayebaki ekozala na lipakwa monene te koleka mongongo na yo esika nyonso kuna oyo bakangami na biso na lokolo na mondele tika ete molimo sante ekota na mangomba nyonso tika ete moto moko ya molimo mosante oyo toya kotala na ekelesa sikoyo ekweya likolo na mokomoko na bango kozanga kolongola moko nyonso mwasi na libala na yo aza na yango bosenga mpona boyei na yo esi elobami mpe ebombami mpe etalisami na mwangelo na yo mpona mwasi na libala yango nde liloba na yo oyebisaki biso ete soki twana motuna nyonso tokende na mikaba oyebisaki biso ete william mayon branham azalaki mongongo oyo mpo na biso lolenge nini tokoki kotuna motuna na molimo na biso mwasi na libala na yo na ntina ya litomba nini na mongongo oyo kozala litomba oyo esengeli biso toyoka ezali te kolo mpona mwasi na libala na yo mosakoli na yo abetelaki biso liloto oyo alobaki na kotambola mbala ya sika nzela oyo toyebi te nini elingi koloba kasi ya solo kolo mongongo na yo akotambola mbala moko bisika nyonso na baonde lelo oyo kolobaka mpe kobengaka mwasi na libala na yo kobima bisika nyonso na mokili bombelami ekoya kosangana na biso branham tabernacle yenga oyo na midi ngonga jeffersonville wana na koyoka na mingongo tokoyoka mongongo na nzambe ekomela biso sango 65-08-15 mpe oyebi yango te ndeko joseph branham makomi ya kotanga yambo emoniseli mokapo ya misato nzela botangi na 14 kino na 19 kolosien mokapo ya moko nzela botangi na libwa kino na 12 bino tokokutana uta jeffersonville indiana mpola pambola bino mpe shalom www.branhamtabernacle.org mpe www.svfellowship.info.